Makambo nini esila kate? Situation nini na se ya moi bande kunanga esila kate? Si situation nini etika la nango ka libela na libela? Situation libela na libela. Bomati bokiti situation ezaka boyi. Er mosusu bolobi bino moko tieno awa kutu kimya nde kokota la famille. Na tango ka bovadi bolobi kimya ezokota nde ekoya koyebisa bino keno kimya ekokota nango te. Likambo nini esila kate la famille? Kuto mona kata batu mosusu abandi école maternelle, ake na école primaire, akoti secondaire, akoti humanité, ake université a sili kelasi. Après ko sili sa kelasi na yeba ndeko nanga, omona pe mutu mosusu na musala azui, akomi na yeko sala. Tango akoma ko sala wana, soki aza mwasi peut-être babali ye, soki aza mobali ake pe kobala. Après kobala na ye wana ba ndeko nanga akomi pe kobota. Yango biso nyonso to monaka. Yango biso nyonso to yebaka. Mais pourquoi situation eoyo bandeko nanga eza kaka? Situation ça fait déjà 6 ans passé. Mais situation ezala kaka chaque année. To bandaka nango er mosusu na suka nde to monaka mwa babolimbisi ekomi kokota. Mais mingi mingi to bandaka toujours na situation oyo. Soki botali bien depuis libalango ekufa. Depuis mariage au Ekufa, chaque année, naba mars kaboye, toko to bandara deja na makamboyo, e indi, mama kutu abimi, e bandaki boye, e mati e kiti, ezalaka nango kaboye. Libala oyo, ezalaki nde filme ya Tom et Jerry, to ezalaki filme ya Mr. Bean, to ezalaki nini bandeko nangayi. Salut, salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, Yalelo Penza, Namémé Libino, Pasteur Mike Kalambay. Ebele ya batuto ebi Pasteur Mike Kalambay. Aza moko ya basali ya nzambe ya tongo. Lelo oto bengiye Pasteur Mike Kalambay parce que aza pasteur ne église na ye. Aza pasteur. Place nyon swa kendaka babenga kaye kaka pasteur. Yango bisope toye kobenga ye Pasteur Mike Kalambay. Nini ezo leka bandeko nanga na vie ya Pasteur Mike Kalambay? Makambo nini ezo leka? Makambo nini ezo si la te na vie ya papa na biso Mike Kalambay? La famille, avant toko takuna, eko zala bien nanu na yako sensibilize batutu. Toye bike, chaque fois que to sala kabe emisyon asika, batu asika pe, bako taka. Yango na yako sensibilize batu nyonso ya suka. Ba onyo so ba koti sika na chaîne abiso. En tout cas, si c'est la toute première fois de visiter surtout notre chaîne, je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza to lo bakana biso chaque jour, chaque minute, et pourquoi pas chaque seconde, tokos makasim. Bande konanga kandenge na lo baka, ezalaka toujours bien so yozo landara oya bino ya chaque jour, na kombo surtout ya Étoile Inès TV. En tout cas, boza la penza ya kovanda. Bisika nyonso bo landara biso, na osenga na bino, bozo wa penza bakiti na bino, bovanda. Tango bozo vanda kawana, bobo sana pete kotia, mwa mai na bino pembeni, mwa ju na bino pembeni, mwa sucre na bino pembeni. Kote mosusu kandenge za ekendaka, kote mosusu kandenge to sale laka, tale la pe heure. Soke moni keno, eza tongo na osenga na yo, kota penza olia peti dejine na yo. Soke moni keno, eza nango midi. Na pete nyonso toujours na osenga na yo kota olia repa préféré na yo.
Soko moni keno eza nango pokwa etwali Nines TV au senga na yo penza kota olia soupe na yo na système moko kaka ya Mama Mae 2024 Gavger to yelibino solution bon aba problème ya trompe fibrome myome kyste règle abondante Gavger to zalina solution yo oyo okota ménopause atana 65 ans na Gavger oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine ma papa to bosani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis posa ya moi si et kimayo qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavger ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba au teli talendenga bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman kakana des jours ya pamba omoni changement total bona maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans oko ta salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavger bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango to awa ozalina solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavger solution ya santé na yo. Gavger ayena ba solution ya kili kili, Gavger ayena ba solution ya kafu kafu. Gavger aye penza na makambo moko ya kitoko. Bande konanga, yo bela ka mukongo, mutu esala ka yo pasi. Ozo meka ko zoaze miezo simba te. Hein? Mino e deranja ka yo. Loposo kutu kolobate bande konanga ko kwanza nde ko kwanza. Na minito yo, na ye ko ye bisabino ka likambo moko. Gavger aye penza na ba solution po na bibela bela na bino nyonso. O nyonso tungisaka bino. O nyonso salaka keno er mosusu ozo manke penza la paix du cœur. Oza kaka mutu esali pasi. O lokole sali boye. O boye boye bande konanga na Gavger solution matakita. Solution eke ezongi na système moko kaka ya tokos makasi. La famille Kane towando beta masolo na makambo ya pasteur na biso Mike Kalambai. Lelo li susu toye na pasteur Mike Kalambai bande kunanga. Babilo mosusu baloba akaka. Hein? Ngana lobaka toujours soki ya koloba eza toko ya penza tolobi. Soki pe ya koloba eza te bokomo na biso te. Na minito yo eye li susu grave. Eye grave bande kunanga. En tout cas na boy nanu kosala ba commentaire ebele. Na boy nanga kosumuka. O mama etwaline aloba kite. Na otie la bino mwa audio moko. S'il vous plaît la famille, to landaka audio wana na bukebi. To landango penza bien makasi, tango toko silisa. Nde nga na kozonga kosala analyse, bino pe na kote na bino bandeko nanga buko ya kosala analyse. Kandenge zalaka. Na analyse na biso wana, to zala na biso honnête. Tous ba parti te, mais tous à la honnête na banalise na biso. La famille, na zotie la bino, to landango, et puis on se retrouve juste après. Le divorce, depuis 6 ans, on va arrêter pour être. Papa, avant que vous bendez ça, attends la souche, nous allons aller à l'école qui nous a vu quand on est à Koyaki, nous allons aller au gâté, le matin, on va l'amour. Oh, il y a peigné un samba. Et puis, à qui ne coco assumer les balles à moi, sinon à l'ibousso. Pour vous informer, je ne vais pas vous donner toutes les informations dans le deuxième bureau. Jésus-Christ. C'est la mouton. C'est ma communauté. C'est la mouton. À qui ne coco honorer moi la moitié. C'est ce qui a fait que les balles à la bise et coca qui jamais possible. Là, c'est la raquille ma carte. Je vais vous montrer.
la famille Moussou, il honore cette femme. Moi, je ne vais pas citer le nom de cette femme. Yo. Il honore cette nana. La famille Moussou, il honore cette femme. Moi, je ne vais pas citer le nom de cette femme. Il honore cette femme et qu'il laisse ma vie tranquille. Akende, Kokobala, moi, c'est. Merci beaucoup, mais on a dit que Barbaka Masoua et Poufara du bon mot vraiment le coin azur. Merci beaucoup, mais on a dit que Barbaka Masoua et Poufara du bon mot Tikalaka. N'aimez le bon mot et Tikali. Votre pression par rapport à la première question, Ezali, votre pression par rapport à la consoeur, il y a papa et banana, parce que Ezali peut être en honneur, il y a papa et banana. Et puis, pour le coup, nous l'enzambé, et puis deuxièmement. Ce n'est pas quelqu'un qui mérite d'être honoré. Il a beaucoup de balles perdues, il a beaucoup de problèmes qu'il doit d'abord gérer. La Bible dit que tu ne peux pas te tenir du haut de la chair pour te souhaiter que tu as un problème dans le déconnant. Lui, il a des problèmes avec combien de personnes? Combien de personnes? Pour que nous retournions, tu as des problèmes avec combien de personnes? La Bible dit ça. Alors, ne me parlez pas au nom de Zambéza. Dieu n'est pas dans ça. Dieu n'est pas dans ça. Moi, je le connais. Il nous voyait bien à mon sika, il la bandana et dans ce Dieu n'est pas dans ça. De retour la famille makamboza ya kobeba makamboza ya koinda, chers compatriotes, makamboye grave, makamboye somo. oyabandoloba na audio oyo toyoki mwasi mokwazo loba muto bandoloba ezalaki nde Peniel Samba, ex mwasi ya papa na biso Michael Kalambai. Kandenge na lobaki na ebandeli, likambo nini esila kate la famille, likambo nini esila kate. Tota ki komona Peniel asala ki live na ye moko, ayaki ko senga bolimbisi na communauté congolaise. Après ko senga ba bolimbisi na ye na communauté congolaise, akota ki pona ko senga bolimbisi na majabu. Après ko senga ba bolimbisi na ye kuna, ayaki lisusu ko senga ba bolimbisi epai ya pasteur Mike Kalambai, en disant que pasteur Mike Kalambai aza papa ya bana na ye. Bande konanga, na kovanda ka boye, ka nenge tolobaka, Kongo na biso place matière ezalaka. Kongo na biso eza peyi moko, bolala, tango bolala kawana, tango bolala mkakana tango, boyebi deja ke, eza na matière moko, eko bima. Soke eza ya ba komedien te, eko zala basale anzambe. Soke eza basale anzambe te, eko zala bande kona biso oba yemba kato yibito benga rango musique profane. Donc na Kongo na biso makambo etambula ka bongo. Audio oyo ezalaki appel direct ya Peniel Samba. Bande konanga nde abando sala appel na Ken Piana. Hein la famille. Eza ya kobeba. Na oye bate. Na oye bate. Toko tanano makambo la famille. Hein to mikananu ko solola. Nini si la kate? Tomona deja na ba mabale bele. Mwa sina mobali ba kabwana. Babo tabana. Mobali ake asali vina ye. Kote mosusu pe mwa si ake pe asali vina ye. Tomona yango. Epi omona bitumba te.
kuto zana basi mosusu soki mobali apesa ki akor epa ya mwasi keno kende na bana bakomi kado na yo ndama bala mosusu mona mwasi asi abali abenga ka papa ya bana na ite eh mosusu ata soki papa lobaki akozwa responsabilité to charge ya bana na ye omona mwasi soki abali na libala mosusu aropesa nde mobali na ye na papa ya bana basululaka to soki bana bakoli bana bango moko bakomi kosululaka na papa na bango na baka mosusu soki papa nde akendaki na bana mama pe babali ye esika mosusu omona mama na bana na ye bazosululaka to mwasi ya papa azosululaka nde na mama ezalaka bongo siko libala ya pasteur Mike Kalambai bande konanga 6 ans déjà yangoyo depuis ba divorça. Donc na 6 ans oyo ezalaka makambo na makambo. Est-ce que ba sali penza ya nzambe? Parce que touti koyoka audio awa ya Peniel, alobi asambelaka. Soki totali pe le pasteur Mike Kalamba ezate ke non hier koya koyebisa biso ke non asambelaka, mais c'est connu de tout le monde que non le pasteur Mike Kalamba prie. C'est un serviteur de Dieu. Alors est-ce que ba sala nzambe ba o babanga ka nzambe ba o penza ba yebi liloba ka ndenge Peniel Sambazo pesa ba verset biblique? Est-ce que ba koki ko traiter ba makambo na bango bongo? Est-ce que ba makambo ba kendaka na ngo bongo? Hein la famille. Na situation o nyonso la famille to solo la nanu. To za la batu s'il vous plaît. Na situation o nyonso batu o yo bazak tellement affecté ce nous les chrétiens et au sala soni soni penza ya makasi soit que zaiga ta ba pagano. Oui, on allait dire que non ba yibi na bango bible te ces gens là ils lisent pas la bible, mais nous les chrétiens la famille makamnyo so eza na bible nyonso eza na bible. Donc à chaque fois que to sala ka ba péché, à chaque fois que to sala ka mama kambo moko boy bible ezo ki sarabiso. Siko na Kongo na biso. Eza penza na basali ya nzambe te. Hein? Basali ya nzambe penza oyo bakoti kotelema na situation oyo. Basali ya nzambe penza oya minene ba pasteur ya minene o bakoti ka même atako vandisa famille ya Peniel Samba. Ba vandisi le pasteur Mike Kalambai avec sa famille. Ba solo la nanu ba yeba. Eza nini ezoleka au juste? Ezalaki makambo wa bana, mwana mati, mwana kiti, jusqu'à ce que l'état kenda okata makambo. Ba pesi responsabilité. Na ya bana epa ya pasteur Mike Kalambai. Tomona ki biso nyonso ke non awa penza Kongo na biso tokovanda kimia tokopema kimia. Mais situation oyo ezo continue kaka. Ba pasteur penza ya minene ya mboka na biso. Ba koki kokota na likambo yo te. Ba pasteur oyo bazalaka honnête. Tozana besoin ba pasteur baza penza honnête. To yebike na Kongo na biso, tozana ba pasteur ebele. Parce que soki tomoni ke makambo yo l'état azo kokangote. Mais quand même toko tango na makambo ya Nzambe, parce que bango nyonso mibale baza basala Nzambe, baza bana Nzambe. Papa ya Peniel Samba za pasteur. Le pasteur Mike Kalambai aza pasteur. Famille na bango baza pe basala Nzambe. Kozala tana mwa pasteur moko boye. Pasteur oyo toyebi keno akozala honnête. Ata deux pasteurs, ata trois pasteurs. Avant nanu ba solo la makambo yo, ba koti nanu na jeûne et prière pour que le Saint-Esprit soit humilié. Peut-être to kozwa solution na nzela wana. Parce que ce n'est pas normal la famille. Situation oyo komi lisusu normal te. Na oye ba te, soki ba lingi mutu ya mutu. Elala, yango makambo eko sila to eza ndenge nini. Parce que comme ebandi boy, toko silisa makambo ya, après 2 mois, 3 mois, erozonga lisusu. Après 3 mois, 4 mois, erozonga lisusu. Donc, makambo pasteur Mike Kalambai na Peniel, e kendaka epi ezongi lisusu, kendaka toujours epi ezongi lisusu, kendaka toujours ezongi lisusu. Mena tout royo, kande musala na biso ezalaka toza ba intermédiaire,
toyaka pona ko lancer message en tout cas na eko senga na ba pasteur ya Congo na biso basale ya nzambe o basambe la ka ba nzambe penza ya solo tozana ba pasteur ebele il y a le pasteur Marcelo il y a le pasteur Dalo il y a le pasteur Kabundiwa Lesa hein toyebi ba pasteur amine na pasteur Joël Kabasele s'il vous plaît boko tali kamboyo parce que ce n'est pas normal soki l'état azo échoué na ye ameka ki leko kata makambo me c'est comme si makambo zo continuer nango kaka en tout cas na minute oyo toye ko senga penza na ba pasteur aminene boza ebele na Congo na biso bien que na mentionné soki 4 soki 5 to be to senga na bino ba pasteur mosusu aminene boko ta quand même likambo yo peut-être avec l'aide du Saint-Esprit avec connaissance na bino e ko sala ke non likambo yo e ko zo solution et que zo penza solution parce que ce n'est pas normal ndenge to komi komona ngo bandeko nanga e komi ko kende mabe yango mona ka batu bakufaka omona ka batu bakufi tango batu bakufa wana ekozala keno ye muto abomaye parce que ye nde asala kiboye alors avant to kota kuna avant to kota na ba niveau wana basala nzambe ba pasteur ya solo boko ta likamboyo boko ta situation oyo parce que eza lisusu normalité ba réputation ya batu e komi nango affecté ba réputation na ba, ya batu bande konanga e komi en danger eza lisusu bien te eh mosusu na mituna ka nzambe siko bana ya pasteur Mike Lambai na Peniel tango ba kokolaka ba mona makambo mama na bango asala kana ba réseaux sociaux ba mona papa na bango er mosusu ya ka pe ko répondre na ebite e osalaka bana wana nini na mutu parce que ba émission auto salaka kandenge penyela lobi lobi awa bande konanga ngana boy nanga kokota kuto en profondeur pasteur Mike Lambai abala mwa sali bosso penyela zalaki deuxième femme etalingate mais auto ya nango awa ezaka analyse to mekanani ko solola parce que ce n'est pas possible eza disusu normalité tango bana bakokolaka ba mona donc papa na biso na mama na biso ba bando bunda na bango kana ba réseaux sociaux bana ba okola ba tunyo so ba ebi deja histoire a bana eza pasi hein eza pasi bande konanga ye eza pasi pe mawa rendez-vous à ne pas manquer le 19 mai 2024 au stade de Martyr avec le pasteur Moïse Mbiye. Bienvenue, bienvenue, welcome, welcome, caribou, kwaote. L'invitation est cordiale à tout le monde, la famille. Donc, moutounion so openza, azalakana posa okota na mouzindo ya prière. Rendez-vous le 19, la famille, na stade de martyr avec le pasteur Moïse Mbiye. Jour wana bande konanga, adoration sur adoration, louange sur louange. Jour wana batu oyo babelaka batu oyo bakota ba jeune na ba jeune ba prière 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 ba solution ezate mais jour le 19 la famille ekozalande somo stade des martyrs est-ce que vous êtes prêts est-ce que vous êtes prêtes wana to romona na kaka le 19 mai na stade de martyrs avec le pasteur le plus grand pasteur surtout de la République démocratique du Congo na stade des martyrs.